Moto oyo ntango abetama amibenga numéro 1 mais soki tokei na Spotify, Innoss Baluma aleki na bachiffre, banombre d'écoute. Soki tokei na YouTube, Innoss Baluma ana 146 millions. Nana na numéro 1? Innoss bi. Baluma bavida kala. Et maintenant tongaki toyeba relation nini oyo produit na bino oyo epesaki image ya makasi lokola Rebo Tchulo. Actuellement relation nini aza nango na leader na ye Ferre Gola? Vie bana Wenge ebele omoni ke barate vie te, mais ta sikoyo bamission abeta na baorchestre mosusu, tala sort na bango. Oyo eza union ya bakuluna te, eza union ya bato ba sans manière te. Oyo eza baza sans manière te déjà. Pourquoi ça va faire mal? Tolobaka eza projet ya Ferre Gola, donc aza na droit ya kopona mo moto alingi. Ben oui, c'est baloba yango, babenga yango na français eza facultatif. Donc eza obligatoire te moto. So babengi yo te, koya te. Non, mais nanu mpe projet esili te, nanu toclôturer projet te. Donc bato bazala pressé te. Bato bakobakisama na bango. Il y a toujours possibilité bato babakisama. Donc oyo abakisami te azala repêchage. Ben oui, carrière eza nanu nde na toyebi biso moto asilaka te. Et puis bato oyo tu baza na kati, nayebi biso tout à l'heure mpona Flamme Kapaya, ka biloko Flamme asala, pesa vie na ye na donc na énergie na ye mpona Wenge. Esprit Wenge, ngai alinga nayeba esprit Wenge yango ezalaka ndenge nini? Est ce que ezalaka avantageux mpona musique na biso to ecréaka? Ezalaka na mwa baparticularité moko boye, c'est-à-dire ya bango kaka. Si bato bayebaka vraiment, bazalaka na explication. Ezalaka nini? Poudre ebele kitoko ou bien mwa kiyanke? Nayoki nzembo ya Bill Clinton, nayebi so bacouleur mo Bill Clinton ayembi, mais nayebi te. Bozela te, bila bwaka na selo nde boyoka bango na maison mère. Bozela, bomona couleur mosusu na dynastie. Mais Bill déjà se bayemba na Ferre Gola. Très intéressant. Ben oui. Bazela te. Bozela te, Bill. Oui, bazela te. Bill abwaki "On ne chante pas la victoire avant la", selo azongisi koto toboma nzoko ekibwisa pipeye, c'est revenir en arrière. Bill Clinton après et après kokabwana na bango depuis 2006 wana bango bakenda balemaki. Moi je crois que ça va faire 2 décennies, hein. Oyo balongwa pena na bazala pena absent ya bolingo wana tout. Sikoyo lelo tokomi na bacouleur ya musique urbaine, tokomi na makambo ebele, tokomi na bagénérique moi un peu modernisé, mais bozela boyoka eloko électronique. Recommandation spéciale, Tracy Elez à la presse présidentielle demande à tous les Gaulois de s'abonner à Emergence One. Emergence One, une fois scotché sur cette chaîne, on s'en détache plus. La présidentielle Kitoko, abonnez-vous. Voilà, très chers fidèles téléspectateurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous nous suivez, vous nous captez sur vos chaînes. Au Wapi, le Belarafi Rigola. Jésus Denian, c'est toujours le beau-gars de la presse congolaise, chef coutumier par force. Moi, en tombol, moi, Waranинda. Très chers fidèles, les loyaux, Tokoyama, Moro Yabat, au Wapi, Bakotel Sabiso, Maïmatali fait Rigola Jésus Denian, c'est par rapport, il y a un concert aza na yango, au Wapi, tout le monde va musicien, Bakangi Bisaka, Bakei déjà, na mboka ya Guinée, pour na kobeta concert. Très chers fidèles, merci beaucoup de nous avoir suivis partout. Vous êtes captés, vous avez la biso Emergence One TV et Moukantombolo TV aussi. Tout ça wana pour na bino boulot ya bien. Merci beaucoup na patron kosa couleur, les multi couleurs. Mbala bato Barbara Mazirel, azoko tala ngai, Barbara Mazirel en direct des États-Unis d'Amérique. Bonjour na Pepe Mbongo Maboko Bank. Bon séjour encore une fois de plus na États-Unis d'Amérique. Wapi. Ozo séjourner kitoko. Merci beaucoup na le padre Jésus de Niance par Zuria. Wapi aza na mboka Macron pona kosala toujours ba projet ya ye mibale wapi dynastie na harmonie ezoko bimakala te, ba fanatique bazo kozela yango très très vraiment grave. Merci beaucoup na cameraman wapi asimbi caméra pona ko filmer Bogard de la presse kitoko wapi o wapi na bimisi kitoko bien. Nazanga moko pete, naza na mon confrère journaliste Arnaud o wapi mukolo pe bord mukolo Emergence One TV o wapi tokoyamba Tracy Eleza. Mais avant toyamba Tracy Eleza, napesi parole et pas mon confrère à se présenter. Oui, merci mon confrère Bogard de la presse pour la parole. Donc c'est vraiment un réel plaisir pour moi. Ya kozala susu ensemble na yo na mokolo ya lelo et parce que eza jour moko spécial, toyambi bena moko ya bana le padre, moko ya bandeko na biso vraiment na émission. Déjà na profiter pour remercier ba Gaulois nyonso tout et en commençant d'abord par le padre Ferre Gola et pas yo ezwa na niveau ya Europe. Donc bah merci na ye et surtout ba soutien merci. Merci pena pour la bande de surtout oyo batikaka biso te de près tout comme de loin. Et je remercie aussi l'équipe technique oyo etikaka biso te, ezalaka toujours na biso. Et lelo plaisir eza ya trop parce que tokosolola na Tracy Eleza, akomeka un peu kopesa bino baprécision et surtout banouvelle concernant orchestre na bino mpe boyeba comment est ce que makambo ozali koévolue. Donc mingi ya koloba eza te. Boka de la presse, maloba eza mboka wa yo po tobanda makambo. Voilà, merci beaucoup mon confrère. J'espère que bagolo ndenge boza boye, tika téléphone, hein, tika kotala film pornographie, landa TV, puisque makambo ya bien ebandi. Qui a dit que tokoyamba Tracy Eleza te po tolobela makambo ya voyage ya Ferre Gola Jésus de Nuance, oyo wapi aza na concert na Guinée et puis aza na concert le 7 novembre, oyo wapi abengisi bagolo na bagoloise ainsi que les amoureux de la bonne musique. Bosombaka déjà billet, ezotekama déjà 180 € na poto kuna. Yaka na wana nzala me okotonda na kati ya musique ya Ferre Gola na kati ya salle. Tracy Eleza, presse présidentielle, Ouais, attaché Mouga. de presse de Ferre Gola. Mouga Tombolo. Bonjour. Mouga, bonjour, toujours, je pète la forme, tout va très très bien. Et puis, moi, na bagolois, ba gladiateur, donc, na pena na bino ensemble. Et l'opportunité m'est offerte. Il y a ko kozala na Bogard de la presse et puis na Émergence One TV. Donc, ba question eza ya bino. Tracy Eleza, d'abord bien habillé. Merci beaucoup. Boni santé, boni makambo, sikoyo na moment oyo, boni makambo na yo? Ouais, tout va bien, tout va bien. Makambo eza plus, il y a boulot. Tout travaille plus pour nous retravailler bah, projet à Dynastie et puis na projet à Harmonie au total. Et puis kala mingi te toza na ba tournée ebele oyo, sauf que catastrophe naturelle ebomi biso. Tozo travailler vraiment dur, tozo travailler dur na équipe en management, bureau ya Kinshasa, bureau ya Poto, bureau ya Afrique centrale. Donc toza vraiment pena ensemble, totie pena ba nini ba totie pena mabaya partout po mbalo pena po topelisa moto. Botie mabaya partout. Tracy Eleza, ntango bamoni oyo déjà boye, bayebi déjà que non, oza côté ya Ferre Gola production. Ndenge nini production ya Ferre Gola par rapport ya bana azo kobimisa, ezo évolue bien ou bien eza mwa baisse? Non, ah, biso toza le seul label congolais oyo esala vraiment ke to produire, to booster baartiste. Bayebi depuis na biso ti tookende, baartiste bazorater te. Donc so biso so totie mpena moyen po déjà totiaka plus de 7000 balles mpona koproduire artiste Ferre Gola. Ah, mbongo wana eutaka wapi? Ezalaka bana basi, il paraît, selo bafanati nde. Te, bana basi kaka te, eza vraiment na bana mibali. Toza na isiro wana Paris, abeta na leki bango lelo baomotia na bapage polémique tout. Toza na bato ebele, toza na baemais ndeke aza na superstar, abetabeta, yebana na ye te, matango abeti yo te, bamoni ye. Donc en même temps mpe tozwa encadre bamusicien. So tomoni ke okomi no na niveau signé na biso te, tokooriente yo po osala nzembo ya lokwa joueur. Basombi yo, babwaki yo nanu na kade nanu ti ozobeta, ozokola, baencadre yo ti ozokola. Après, ntango okóma na niveau nde tosigne na yo. Donc c'est vraiment le seul et l'unique label oyo ezoproduire baartiste oyo tomonaka musicien abimisi musicien. Napesi mpena palzori ya mobali le magnifique mpena bamerci ebele kote wana. Projet ya Dynastie Harmonie, tokomi na 40e étape. Bafanatique bazo kodéranger biso ntongo, midi, pokwa: ebima, ebima, ebima. Mais kaka koyebisa biso, puisque yo moto oliaka zungu moko na Ferre Gola Jésus de Nuance, tokomi na 40e étape. Déjà Harmonie eza déjà na kati ya bavalise. Ferre akoya nango mpe mbalo mpe tobimisi directement deya nzembo ekota na baplateforme. Merci déjà. Nde omona tosala communiqué mo mpona Regarde moi. Ntango problème ezalaki, Regarde moi ezalaki nzembo oyo annonçaki ke album Harmonie ekoya, bamona bacouleur ya album wana. Nzembo wana ezalaki na mwa kokoso entre biso na producteur na biso tozalaki na ye avant. Et puis après nalakaka bafanatique, je crois na émission na yo, ke toza na bapour parler makambo ezali na tribunal. Toyokani mpe malamu malamu, arrangé à l'amiable. Et puis Regarde moi ezongi déjà na YouTube audio et puis vidéo mpe disponible. Peut-être soir oyo eza déjà disponible. Et puis pour l'album Dynastie Harmonie nanu et tokomi déjà na Nalingaki quand même, hein, pardon, mpona pesa ndeko nanga parole, omeka koexpliquer biso par rapport ya Regarde moi, wapi elongwaki na YouTube. Siko soki bazongisi yango, ekozala na même nombre de vues ou bien? Oui, même nombre de vues, hein, même nombre de vues. Et puis torécupéraka déjà nzembo, mais ezalaki en privé. Ezalaki en privé parce que tozalaki nanu kosolola na bafrère na biso po tosisa. Omoni, poto eza lokola Kisasa te. Eloko ya Kisasa te. Bogard de la presse, nde tosala émission, soki Émergence One asignale ke émission eza ye, mundela kozela te. Yo justifier nanu, obloquer nanu, après tant yo justifier nde akoyebi soki ezalaki nango nzembo na yo. Donc voilà, regarde-moi boyebi yango J3 kuta lobaki na TV. C'est de cela 20 ans Ferre banda déjà oyemba nzembo wana depuis kala. Donc voilà, mais album harmonieux yo. Ferre aza vraiment caméléon a multicouleur ndenge obenga Vecosta. En tout cas, ba couleur apesi na kati et puis aza polyglotte. Pourquoi je dis te polyglotte eza mutu oyo aloba ba langue ebele, ce que Ferre ayembi na anglais, ayembi na espagnol, ayembi na swahili, en tout cas ayembi na balangue ebele, ayembi même na lingala. Et puis na kati album oyo, mpo na nga Ferre azali na besoin sa bafeaturing te mpo bato bamonaka eza malamu. Azali na besoin wana te, mais tellement que featuring eza mpo to échanger culture, mpo to partager na bapeuple camerounais, mpo badécouvrir mpe Ferre mpe makambo asali mikolo ekomi, il faut okabola. Mais bato bango mo baconsommer. Pour preuve, regarde-moi, ntango abeti yango mbamo festival ya streaming na Monaco, bacontactaki ye oyo azalaki devant bamundele ya baNetflix, azalaki déjà bapartenaire ya baYouTube. Omoni mpenaka azalaki wana vraiment na bankolo Vevo qui sont ezalaki eloko moko ya bamilliardaire oyo bazalaki na soirée wana. Mais nzembo bango balingaki, bayokaki voix, badécouvrir à partir regarde moi. Œuvre moko siko soki album harmonie ebimi, imagine sikoyo babiloko wana tu ezoya. Bagaulois, il faut ozala motema pio. Des fois ngai na bagaulois toputanaka, oyebi. Oui, très bien. Ngai na bagaulois, ngai na bagaulois bafingaka, basalaka tout, mais ngai nayebisaka bango bakoma korevenir na raison na makambo tout. Ngai naloba, ngai mpo naloba likambo, il faut Ferre aconfirme nga. Nayebi mpe ke eloko eza na état de santé boye nde nalobi. Pour l'instant nayebi ke album harmonie na trop sûr, voire même natia carrière na nga en jeu ke soki tozwi disque d'or te, otika chronique. Na otika. Et puis ezalaki mpe na émission na yo. J'espère que ezalaki na émission na nga ozo koloba ngo awa. Toza déjà des chaînes, nako monopoliser parole te, naza na mon confrère Arnaud, akoposer mpe baquestion. Mais awa yo olobi ke nyonso tozwi disque d'or te, j'espère que okotika TV. Merci beaucoup ndenge ozo koconfirme yango, ozo koreconfirme. Bomba image oyo, filmant mpena bien. Arnaud, mon confrère, Tracy Zaza wana pona yo. Oui, merci Bogart de la presse pour la parole, parce que toyambi lelo presse présidentielle, il y a Jet Set et que c'est vraiment moi ba précision belé, parce que ba golo baza ebele à travers le monde, ba kozana baza vraiment na besoin ba ba précision. Kobana non na label. Label ya Ferre Gola oyo toyebi ke ezalaka dirigé epai ya Tracy Geleza. Et maintenant tongaki toyeba relation nini oyo produit na bino oyo epesaki image ya makasi lokola Rebo Tchulo, actuellement relation nini aza nango na leader na ye Ferre Gola? On a de très bonnes relations, on a de très bonnes relations, on n'a pas des antécédents, on n'a pas un problème. Sauf que les labels na biso ezora mutu des 0, tokomisi ti na 8, na 10 te. Parce que na 10 eza Nzambe mutu akomisa. Tozwa tosala grande visibilité, on a fait un très bon travail. Ba titre nyonso to travailler na Rebo eza ba titre à succès. Lelo tokomi na artiste, déjà label Ferre Gola est transformé et transformera passion ya kozala musicien en revenu. C'est-à-dire omoni ke nga na musicien nayembaka, mais sikoyo batransforme na revenu, okoma ozela yango mpena mbongo. Lelo sikoyo tala baartiste na biso lelo ke tala sikoyo mode de vie na ye makambo tout. On a de très bonnes relations aujourd'hui, nous sommes fiers. Il n'y a pas que Rebo, il y a aussi Siro, il y a Mais Ndeke mosusu aza na Paris, azoya, bafille mosusu mpe bazali ya bazoya. Donc choix ya kosala motu na Paris? Parce que Ferre Gola aza international na moki oyo azozwaka. Omoni baoyo botalaka na baSpotify, na banini, na bastreaming, mbongo wana ekotaka, itouche même pas ça. Mbongo wana yango ezoproduire bajeune talent oyo ya simbaka, eza mbongo ya bacontrat, banini, babiloko nyonso eyaka na baplateforme. Yango esungaka oyo tozwi nani, oyo toproduire ye, tozwi oyo toproduire ye wana mpe soki ateki, akotisi mpe mbongo epermettre baproduire mpe moto mosusu. C'est quoi votre intérêt na makambo wana tout? Eza sens ya te non Ferre asunga kaka bajeune oyo ya ye baza na Kine, ou bien ezaka juste likonde ekotaka kaka le padre asombaka bamapango ebele? Déjà aosala yango nanu ya liboso, azosala yango po asunga bango bakóma mpe lokola moi, lokola ye, bakóma na baza na baambition akóma mpe lokola ye. Baintérêt eza partagé. Bon, baintérêt, c'est le business, hein. C'est le business, mais biso togagnaka mpenza ndenge il faut togagner te, parce que déjà tobanda kotia mbongo ebele. Obimisi peut-être 4 nzembo, mosusu na troisième nzembo nde okomi na succès, obandi na baproduction. Ozomona sikoyo ntango abimisa bamonta wana, aosala yango na motema malamu, asala yango déjà de bon gré. Et puis voilà, baartiste lelo omona artiste moko te obima na label na biso aloba mabe, parce que tosala mosala na biso toujours bien. Okay. Donc voilà. Et sur ce point-là, vraiment, faut la féliciter parce que osalaki mosala mo makasi. Merci. Rebo Chulo. Merci. Loso aza vraiment connu partout à travers le monde. Ouais. C'est une grande partie mosala Ferre Gola asali, accompagné na yo Tracy Eleza. Merci. Surtout asali mingi mingi mpona Congo. Oui, surtout Ouais. pour la Congo. Ah, merci Deuxième beaucoup. question, on a vraiment ekozala plus sur Regarde-moi. Ouais. Regarde-moi eza tube oyo lelo ememi Ferre Gola na ba dimension moko oyo bato basatandaki nango te. Et on se pose la question, est-ce que na harmonie toko retrouver plus ba genre ba nzembo lokola ba Regarde-moi te kobima kaka ata nzembo moko? Arnaud, nakosote émergence, ah, na Regarde-moi, Regarde-moi eza leki ya suka na banzembo eza kuna. Ah bon? Je te jure. Leki ya suka. Nayebi so tona ba marionnette. Tona ba marionnette, tona ba banzembo lokola ba comédie. Laisse-moi te dire tout ce qu'elle m'a dit. Banzembo wana eza na kati, nayebi so yo. Donc couleur ofera ye nango asali d'abord album urbain. Laisse-moi te dire, c'est le seul artiste à osala album urbain. Ah bon? C'est le seul artiste oyo na minute oyo oyo awuti na rumba. Tolongoli ba Innoss'B, basala déjà urbain, bango identité na bango. Voilà, Innoss'B merci beaucoup ndenge o asala déjà urbain. Mais pena na bato oyo tu basali urbain, Ferre nde moto asali vraiment album urbain na bato babetaka rumba na musique internationale. Donc oyo tomonaka wana, balobaka wana, ezalaka yango te? Te, musique urbaine déjà so otali, omoni bato ebele baa na Kisasa awa, na bafrance balekaka te. Oh, tika boye. Balekaka te. Banuméro 1 mpe bazali ti. Te, balekaka te. Loba basombeli ye espace mo na Skyrock, asali mwa playback, batie na YouTube. Seke bakosaka biso te na Kisasa. Tomesana na kokosa. Mais c'est aussi une façon de promouvoir artiste. Kasi mpo nini babetaka na baplaylist ya baVirgin Radio te, ya baNostalgie, ya baradio mosusu? Parce que basala bason urbain te. Bamanager oyo baa na poto bayebi, parce que ngai natindaka banzembo na Trace, natindaka banzembo na bachaîne wana. Pour preuve, même baartiste na biso ya label baleka na bachaîne internationale. Sikoyo Ferre asali mpena bachanson mosusu eza vraiment urbaine, parce que eza banzembo mosusu omona neti barumba trap. Rumba trap eza rumba trap oyo tozosala, mais so bayebi baclasse yango. Propre à Ferre Gola. Voilà, mais so pardon, baclasse yango na bamusique urbaine, eza mpe urbain te. Soki baclassé na musique urbaine, eza mpe urbain te. C'est un style proprement Ferre Gola. Rumba trap eza mpena urbain mpe te, mais sikoyo eza banzembo mosusu eza mpena purement urbain. Même baDadju, baGims, bana banzembo mosusu eza mpe urbain te msuku mpe. Voilà, sikoyo différence wana, il faut mpena tosali émission mosusu wana, nayeli bino, na démontre bino na banzembo, na bastyle, napesi bino na définition nango. Na nsenga ezala ta semaine prochaine mpona expliquer bino. Ce sera une très bonne chose pour Voilà, sikoyo na kati ya album ya Ferre Gola eza na bason mosusu eza purement urbain. Ok, mundele so ayebi, areconnaître ke aza congolais te. Tracy Eleza, Ouais. na kati oyo te. Par rapport à rumba trap, c'est un nouveau style dans la République démocratique du Congo. Ouais. Et ça l'a jamais. Ouais. C'est-à-dire que rumba moko mélangé avec trap. Tracy Eleza, c'est pas difficile. Congolais en démarrant tout pas maté. C'est Il faut surtout ça. Quelle est votre magie, c'est-à-dire stratégie, pour na kosala eloko et s'imposer na Kisasa? Parce que au moment lelo yo, kobimisa eloko asika ezwaka temps. Déjà, quand on parle de Ferre, on voit l'excellence. C'est depuis 2014 que Ferre abandaki album oyo. Siko rumba trap wana, aza na ba guitare, ana ba instrument mosusu oyo abakisi na kati. Biso toloba la vérité, moi na expliquer que rumba trap eza na kati ya urbain Donc te. yo ozoloba vérité, c'est que eza bato mosusu baloba Bakosaka vérité te. Mais sikoyo eza na banzembo mosusu eza pena son eza pena urbain. Omoni nzembo eza pena urbain. Ye mo pena ofandi oyo. Différence wana, bakongolais ebele bayeba yango te. Sûrement. C'est quoi la différence? Bango bakanisaka nini? Banzembo mosusu tosalaka, soki otala yango lelo na ba iTunes, eza classé na ba world music. Pwani balelimba wakuchila babayuda di Congo baa na world music. Ah bon? Tesi obomi ngai. Mais na expliquer bino ti na iTunes, ntango batya yango, baa na kati ya world music. Donc bato wana, babayuda, bamabele elisi, bango nyonso basala world music, musique de recherche. Oluki rumba, osangisi na trap, otie, toke na world music. Sikoyo ebele basala baalbum na bango, baa na kati ya world music. Soki tembe, bakende na iTunes, baklasa nzembo na bango wapi, style nini batiaka. Batiaka R&B, batiango na batiaka, baklasa biso mpenza ndenge ezalaka wana. Et cette fois-ci, moi je crois que bafanatique ya Ferre bazala pio. C'est maintenant moment où tozwa relève. Depuis corona tokanga bango kati, ti lelo, yebisanga nani azo abouge ata na internet. Donc, Surtout, non, Internet, surtout le global est très intéressant parce qu'on a remarqué vraiment que presse, il y a Ferre Gola et surtout communication, il y a Ferre Gola, comme il m'a cassé à niveau net. C'est dû à quoi? Parce que vous avez remarqué que vous avez qui sur le terrain, alors il fallait qu'il s'imposer ou comment? Il n'y a que les bêtes, les animaux qui ne peuvent jamais changer d'avis. Ce que c'est le mot qui bien te arrangé. Faut applaudir. Faut quoi applaudir équipe nyonso ba travailler na biso tozara na bango s'ils font un bon travail. C'est que tu as amélioré. Soza mutu, il faut kolate. Sozo kolate. Donc si je comprends bien le langage, vous s'améliorer côté communication. Ben oui, on doit, même les autres, tu s'améliorer, mais tu as toujours quoi améliorer pour que tu sois toujours na na top ya ba ya ba makam na biso. Oui, par rapport à ce qu'a fait Gola Zalaki, na ce qu'a fait Gola comme actuellement, yo il coache na niveau ni. Bon, déjà ça là où vous la communication. Déjà place au Ferre Zalaka na place au Ferre comme Ferre c'est déjà un nom. Ferre c'est déjà un nom, il faut bien son travail et puis Azara déjà top. Nga mona mutu egalaka ete tokotia ye wapi mutu ade ya top yo tie so wapi meme mapata mais dit top ade ya top. Parce que toka bato misusu babelaka ba numéro 1 bawelaka biso ba number 1, je sais pas, bato na bato baza na ndenge na bango bamonelaka makambo na bango. Donc par rapport sikoyo ozela mutu oyo ntango abetama amibenga numéro 1, mais soki tokei na Spotify, Innoss Baluma aleki na bachiffre, banombre d'écoute. Soki tokei na YouTube, Innoss Baluma ana 146 millions. Nana na numéro 1? Innoss bi. Sikoyo mponi aloba numéro 1 te? Numéro 1 eza na baœuvre oyo tozosala, eza na baartiste ebele basala baœuvre eza na durée mo éphémère. Soki abeti boye, après trimestre moko nzembo ebungi. Mais so nazongisi oyo banzembo afera kala ba okei mango ti lelo okozonga maboko pamba ti lelo na piste. Sikozwa nzembo ya mutu mc yoka numéro 1, tanda yango na mesa. Ah, c'est une vieille chanson. Bon, on l'a dit, on a c'est que DJ ça. Parce que Ferre a na mélancolie, après na nostalgie. Bato musu bara na mélancolie, nostalgie et lingaka bango kutu te. Et surtout en termes de voix, ça aussi, il faut qu'on martèle sur ça. Hein. Mais aujourd'hui, quand on va parler des grands chanteurs, on va d'abord faire aujourd'hui. On a perdu Papa Wemba, lelo mutatikala. Il y aura un moment faire Wemba na na nzembo basala hommage à Papa Wemba. Wemba ni. Mokumba monene papa otikeli biso. Biso na mawa. Amona charge etikali na mutu na ye. Et aujourd'hui, nous sommes fiers de l'avoir comme artiste. Il faut tomi bête à poitrine qu'on a inféré. C'est-à-dire, tous en affaire na biso moko boye, il faut tous en rendre fiers na ye. Alors, quels sont Si les on bat misusu bazalaka que ayebi ke Ferre aza makasi. Ferre ndenge asali album international na ba chanson mosusu eza purement urbaine, ke ba Ferre ayo détrôner nga. Nakende mbangu nakosa nakosa po ntango vérité koya ekutanga na za te. Oui. Voilà, merci beaucoup. Pardon, on a posé question à ce cas. Oui, ndenge obi ke Papa Wemba vocal oyo Ferre asalaki mokumba Papa Wemba tikeli. Et quels sont les artistes au moni peut-être bazo ko accompagner Ferre pour qu'il va mettre un peu ko décharger pendant mokumba na na ba musicien congolais lelo? Te lelo na mona pe ba musicien baza ebele, ba JDT Molopwe, ba Celeo Scram, ba Babindombe. Donc dynastie mobimba na bango pena nde ba na relève ya okende ko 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 mema pena ko ko sala pena litu wana. Omoni aujourd'hui toza fier na bato basala ebele pour la musique congolaise. Omoni tant doit la dynastie, moi ça me fait plaisir. Parce que jour mon afanda comme ma biso na la dynastie te parce que na dynastie to Oui, te a continuer, a continuer explication na. Jour mon afanda na moni Flamme Kapaya a ça l'émission et puis ba Chesco oyo. Après wana tango émission vidéo na Kotisco na YouTube. C'est-à-dire si le na mona guitariste oyo asali ba babilo le roi Flamme Kapaya, Kapaya te. Donc c'est ba preuve lokola ya zate jusque là. Je sais pas, pour moi na ba effet, na ba stade des martyrs, tout ça. Tu vois que bato wana pe basala, bien sûr que misu bazali bazo bunda, toi na ba marque auzelo na ba accompagnement, tout ça. Je parle na ba génération wana o bazalaka. Hein, o ba travaillaka pena. Tozara pe na ba orchestre ebele. Tozara na Viva la Musica parce que l'autre na ba Charlie Solo na écarte épargné bango na ba Marambo na ba Adji Solo. Eh, tozara na ba Viva la Musica, BCBG Quartier Latin. Tozara na BCBG, tozara na oui, orchestre Quartier Tangi Latin. pe. Tozala na baorchestre ebele, tozala na ba Marie-Paul, ba vie na biso Marie-Paul. Wenge Paris. Tozala na ba Wenge Kumela, tozala na ba Zaiko Langalanga, tozala na ba biloko ebele. Mais jeune garçon moko pene osentir ke aye mpenza na kita pena na kati ya stade. Osentir pena kobi ke badio oyo atia pe énergie po Wenge ezala Wenge. Sikoyo bato oyo tu bamweyaka mayo na bango wana, basangani sikoyo mbalo na dynastie. C'est que bamema pe litu wana, babunda guerre oyo Papa Wemba atikela ye bango. Ok, merci vraiment. Boga de la presse aussi pour continuer. Voilà, donc en fait, j'espère que TV moko bato ebele bozo kotala biso, bo liker vidéo, bo partager, bo tia ba commentaire. Biso tozo kosala musala te selon bato. Tozo sala musala selon boyebi na biso. Tracy Eleza, bato bazo kotala biso. Lelo tomoni Ferre Gola Jésus de Nuance, aza na concert na Guinée. Eza genre concert nini? Eza l'occasion de quoi? Et puis concert yango tomoni kaka tout cas boyemba moko concert, eza concert nini? Déjà eza mbala ebele tokenda ja Guinée wana, président ya Guinée aza vraiment fan ya Ferre Gola. Na kati ya voiture na ye, donc soki azokende ayoka Ferre na bureau. Ye moto alobaka pena que si tu as l'habitude d'écouter la musique de Ferre Gola, Jésus de Nuance, tu ne mourras pas pauvre. Ah ça bon? Te motive, ouais. Il aime bien la musique de Ferre. Et puis chaque fête na ye, ya ba indépendance, ya biloko ebele, il a toujours pensé à l'artiste oyo lelo azala sollicité po ya kobeta. Tokenda yango pene mso moto na Cameroun batinda avion. Neti boye avion ekokoma mpenza ezwi biso orchestre mobimba toketi Guinée ezongisi biso pe. Tolobaka nde toza boye bazotinda jet set epa président ya Guinée. Tomesana nango tobetela yango tolo te. Kosala makambo lokola bato baza te asombi eloko te ayakangi nango photo atie na Facebook, bato na ye mpe bakoti na buzo bana bakita na parking ta. Ah, oyebi mpe bato yango, hein? Oyebi bato ebele na Congo bakosaka bato, hein? Ah. Oyebi na aérogare. Mpona kofuta kaka parking avion ya combien? C'est trop cher, hein? Mpona kotia kérosène ya combien? Mpona kofuta ba migration eza combien? Ba taxe. Kende otuna na aéroport ya Ndjili. Moto asomba jet privé a voyager te fandi na aérogare. Afutelon chaque jour. Na mbongo ya musique. Je sais pas. Wana photo tia pena na Nigeria parce que biso kuna industrie na biso ya Congo efandi nanu te. Omoni, industrie na biso ya Congo efandi te. Alors Snap. Snap eza industrie oyo ebundela ba œuvre phonographique pour l'industrie française. Voilà. Omoni, oyo ya biso awa, nayebi te, il faut tosala na biso soki mpe Ciné Congo e nayebi te ezo kotyango nini. Oyo bando bundela pe ba industrie na biso, oyo ezo bundela ba vente na biso, oyo esalaki lelo pe ba musicien na biso bakoma pe na ba disque d'or, na ba single d'or. Nanu efandi bien te. Sikoyo na ba Nigeria si batimbela ba makambo. Bango bayembaka non plus na anglais. Au moins que na Londres bayokaka ye, na États-Unis bayokaka ye. Oui, un privilège wana déjà. Bayemba na anglais, nous on chante lingala. Kuna sikoyo toza écouter moke, mais toza aimer. Balinga musique na biso peut-être bazoyoka te, bazosouffrir mais balandaka toujours mélodie. Toujours, voilà. Omoni, soki yango omonaka biso na bango, bango baza na mwa avantage. Soki ba musicien na biso yoka bakomoyemba na ba anglais, na ba français, tokoma sikoyo na mwa privilège, ti tokoma na niveau ya ba jet privé wana ekoya. Voilà, merci beaucoup. Mais par rapport à Dynastie, puisque TV est à Mwangonga, et pour Nati, elle a fait mon confrère projet, moi, des questions pour ça. Par rapport à projet à Dynastie, Tracy et les atomes, on ba ye bebo, ba ye bebo na kati ya Dynastie. Ba fanatique bazo kozela surtout ming ming baza na posa ba yoka pena Bill Clinton azobwaka sele bazozongisa kuna bazobeta mbunda ali mbunda kuna bazoyemba epa ndeko na biso J3 tomoni pe Babi Ndomba azokoyemba JDT Mulopwe moi bato ebele bazokoyemba ensemble avec ye moko Ferre Gola Jésus de Nuance tomoni, Orly Gola na kati ya Dynastie. Mais kako expliquer ba fanatique Orly Gola eza Dynastie eza pona bana wenge ou bien eza juste kaka pona kosangisa ba oyo bayembaka bien na ya musique ya Congo. Belle question. Déjà Dynastie yebaka eza na deux volumes. Volume moko ya ba master ya Ferre Gola ya Wenge. Volume moko eza ba nzembo ya Ferre Gola ye moko na ba musicien na ye misusu. Ba na kati. Ba Je crois mélanger, que ba orchestre je na crois que na invité. participation ya Orly Gola eza na volume oyo. Ya, ye na ba musicien. Na ba musicien. Ah. Eza na kati ya musicien, mais Dynastie eza plus pour na clan Wenge. Très bien. Eza vraiment plus pour na clan Wenge. En tout cas, bato baza na kati bakomi déjà ebele, namonaki bon le te baza na Voilà, kati. surtout, voilà. Et puis namoni ba artiste ebele babakisami, liste mpe eza molai mpona bakangi album te. Dynastie eza nanu mpena na fourrure moula, mais harmonie nde tosi toboucle yango. Harmonie Donc, déjà, voilà. toboucle Na ba yango. clip mpe mosusu ya deya na kati ya boîte. Voilà mes frères, j'espère que TV Zangonga, moi deux questions pour la Oui, ressource. merci vraiment Bogard de la presse. Tracy Eleza, question dans les Labouré. En tout cas, on a eu 3 semaines, hein. Donc, to, na susu, to, Donc, on a parce eu que ma 3 question, semaines. ma Donc, question, ça ouais. tellement belé, mais Ma question, c'est belé. Sikoyo, semaine prochaine, nde toya pour te expliquer ce que musique urbaine. Voilà. Nalinga na loba likambo na ba preuve, nazo expliquer bino C'est important, eloko moko c'est moko. important. Po bato mosusu nde na boye, nayebi ke baofinga. Mais baocomprendre makambo baofinga te. Mais déjà ça, ata baba bakofinga, eza bato na biso te. J'espère que tomesana kofinga matro banda kala. Neti ngai nayokaka mposa air mo boye. Bafinga nayaka yo. Bafinga ata 200 fois. Esalaka bien. Très bien. Oui, to Surtout na Ganita. commentaire. Ntango batiaka ngo mpe Tracy, bafingi ye boye. 200 fois. Azokoka makambo te. Nalinga yango. Hein? Emotivanga. Merci beaucoup, mon Ouais, frère. merci vraiment to gagner temps. On souffrait d'une maladie oyo ezalaki ke na musique ya Congo bato balinganaka te. Mais Ferre Gola a pris l'initiative ya kosangisa bandeko na ye oyo basala na ye parcours mpe expérience musicale ya makasi na niveau ya maison mère, ce qui est difficile parce que pour rassembler batete wana ezalaki facile te. Ferre Gola réussir kosala eloko wana, mais à notre grande surprise, bato bakomi koleka lisusu mpona kovilipender le padre, mpona kocritiquer susu idée yango, voire même kocritiquer baoyo baaccepte korépondre na invitation ya Ferre Gola ke soi-disant basila. En tant que communicateur ya Ferre et surtout amoureux ya bonne musique, point de vue na yo kozala ndenge nini mpona makambo wana? Déjà moto azalaka mongwa te po asila. Moto akosila ndeni aza en vie. Moto ana ana énergie boye, oyebisa ya moto wana asila. Sikoyo tokende nao, tozonga bajournaliste oyo bayaka kosala contre projet. So otali même ata slogan na bango, ozomona Bogard de la presse, ntango bozokende makambo ya gouverneur alingi kini bopeto, bapesa bato bamachete Machette. mpo basala nini? Tala baslogan na bango, babiloko na bango Formateur. Baslogan na bango eza plus biloko moko boye, eza mpena contre. Il faut mpena oporter plainte contre babiloko ya bongo. Normalement. Et puis naosenga na censure, naosenga vraiment na censure, bakoma kocensurer bato oyo basalaka désordre. Voilà. C'est-à-dire ntango azoloba ne boye, omona mpe okutani na nani, basi bapesi bango mot d'ordre. Kata epa ye. Chef spirituel na bango. Déjà babiso. Oyo eza union, oyo eza union ya bakuluna te, eza union ya bato baza sans manière te. Oyo eza baza sans manière te déjà. Mais oyo esprit Wenge eza bato oyo bazalaka chic. Esprit Wenge eza bato oyo bazalaka na amour. Esprit Wenge eza bato baprôner pour que les choses aillent de l'avant. Voilà. Et esprit Wenge eza bato oyo barêvaka vie. So otali bana Wenge lelo, baa bien. Bato babima na baorchestre mosusu oyo kuna babeta kuna, soki mpe o tinel nini oyo, omonaki vie na bango baforcer peut-être. Mais lelo omona Sele Oscar ana pale na Lemba. Ana bapale. Ana pale na Bondal, asombi su mosusu na Kinkole, bapatiki ya mosoke baogérer. Omonaki non, nani oyo aza koto, aza na ye mpe bien. Ya Jacki, bapale ebele. Voilà, sikoyo bato wana tous oyo basangani lelo eza mpona musique na biso ekeye liboso ti. Voilà. Tozoloba nini? Featuring na début ya émission eza échange culturel. Voilà. Olie Ferre ye mwana JDT, olia ye mwana nani oyo basali album ya bango nyonso, mabe eza wapi? Pourquoi ça va faire mal? Tolobaka eza projet ya Ferre Gola, donc aza na droit ya kopona mo moto alingi. Ben oui, c'est baloba yango, babenga yango na français eza facultatif. Donc eza obligatoire te moto. Donc so babengi yo te, koya te. Non, mais nanu mpe projet esili Esili te. te. Nanu toclôturer projet te. Donc bato bazala presse te. Bato bakobakisama na bango. Il y a toujours possibilité bato babakisama. Donc oyo abakisami te azala repêchage. Ben oui, carrière eza nanu. Voilà. Nde na toyebi biso moto asilaka te. Voilà, aza Et puis bato oyo tu baza na kati, nayebi biso tout à l'heure mpona Flamme Kapaya, ta biloko Flamme asala, pesa vie na ye na donc na énergie na ye mpona Wenge. Mais tomoni ye na kati ya dynastie te. Te, Flamme akoma osambela. Flamme Kapaya akufa, akoma Flamme, akoma frère. Akoma frère. Napesi ye mpe mbote, ça Frère fait Kapaya. longtemps. Bambote trop, place ozwami. L'univers. Et Voilà. puis nayoki nzembo ya Bill Clinton, nayebi so bacouleur mo Bill Clinton ayembi, mais nayebi te. Bozela te, bila bwaka na Selo nde boyoka bango na maison mère. Bozela, bomona couleur mosusu na dynastie. Mais Bill déjà se bayema na Ferre Gola. Oyo très intéressant. Ben oui. Bazela tie. Bozela te, Bill. Image oyo ezalaki ya Oui. maison, mais bazela eloko moko. Bazela te, Bill abwaki on ne chante pas la victoire avant Selo azongisi koto toboma nzoko ekibwisa pipe ye. C'est revenir en arrière. Bill Clinton après, et après kokabwana na bango depuis 2006 wana, bango bakenda balemaki. Moi je crois que ça va faire 2 décennies, hein. Oyo balongwa pena na bazala pena absent ya bolingo wana tout. Sikoyo lelo tokomi na bacouleur ya musique urbaine, tokomi na makambo ebele, tokomi na bagénérique mo un peu modernisé. Mais bozela, boyoka eloko mo électronique, Bill na Selo, peut-être kindoki eza wana. Bozela bagénérique na biso ya Congo te, bozela couleur mosu. Omoni Bill akeboye, Selo akeboye, bapanzani. Très bien, wana. Sele oyo oyoka mpena nzembo JDT ayembi na Ferre Gola ya Choisi Matata, mais ozoyoka bacouleur, azwa enveloppe mpena nuance na kati. Voilà. Bama wana na kati, ngwana abenga mélancolie, siko nzembo wana mpe eya na kati ya nostalgie. So Soki banzembo ya JDT depuis kala erataka pe te. Omoni album dynastie oyo, album dynastie oyo moto azwa ata chance babwaki ye ya lokwa baalbum oyo bato bakobosana ya lokwa banzembo ya tabule. Donc tolobaka eza l'album de la décennie. Eza album légendaire. Donc eza pena nayebi te déjà ba ba légende. Au-delà. Donc, merci beaucoup Tracy. Album wana penza nayebi te parce que banzembo nga nayoki. Banzembo nga nayoki, nga nayoki niveau tokomelaki na suka ya ebolo te. Nayebi te. Bocard de la presse, pardon na kati te. Parce que kosangisa bato wana ndeko to ba elo mo eza tout à esprit wenge. Nga ninga na esprit wenge yango ezalaka ndenge nini? Est-ce que ezalaka avantageux pour la musique na biso to recréer ka ezalaka na mwa ba particularité moko boye, c'est-à-dire ya bango kaka. C'est comme si ba ba vraiment hein ba ba explication. Ezalaka nini? Poudre ebele, kitoko ou bien moi qui yanke. Ouais. Expliquez bien. C'est quoi l'esprit? Déjà esprit wenge eza d'abord pour moi c'est une motivation. Motivation. C'est-à-dire au moni tant malo ba esprit wenge. Motivation pour une bonne cause. Tokene tokene nanu tokene na maison mère. Ezaki koto penora. Moni maison mère ndo zala. Au mona ya msuzo voix faire eziki. Na minute a faire aloba ah ba sali ba javo. Et poani. Poani. Koto babindo mba tindiga faire pas do pesa voix. Héritier Watanabe bazo pesa Bill Clinton azo pesa nani azo pesa énergie na bando bimisa o sentir pena que motivation na moi ah ba making na voix à travailler de dur esprit wenge za motivation na moni que faire à payer ba palais anga pe funa zala pe na palais esprit wenge faire à payer basket nga pe funa zala na basket esprit wenge za faire à salle album à bien nga pe funa salle album à bien. OK. Mais par rapport à concurrence loyale kende mona genre jalousie te wana jalousie te. OK. Jalousie te. Concurrence loyale ezalaka bien. Et comme ma bese comme déloyale. C'est-à-dire ozomona yo moni bana wenge tout ba gagner vie. Bana wenge belé moni ke ba rater vite. Mais tas que ba mission abeta na ba orchestre mususu. Tala sort na bango. Esprit wenge za ozala bien, ozala propre, ozala motivé, ozala na économie, oyeba lobby. Voilà, merci beaucoup. L'esprit wenge 12 pesa. Merci beaucoup Tracy. J'espère que TV Zangonga, to comme ça à la fin, mais lilo basuka na ba YouTube bazo kotala bino surtout mingi mingi croire mai pona ko motiver Ferre Gola ba yandeni. Obi Bogard de la presse dans ses souvenirs na dernier concert na biso ebetaki na Louga François na Abidjan. Obi salle ya Louga François ezali transformer le roi église. Comment? Du début à la fin, bato batele. Yo ndiye louange, on dira adoration. Bazalaki emporté na ambiance. Oh, baby, Au-delà, ouais, Ferre Gola. Belissa, broum. Mais moi, je Démarrer. me dis, tant que Ferre Gola alobi ke, non, il fallait zapper vol les mêmes jours, on a pas de ballon. Bref, To to futa futa billet. nyonso, vanda, tout ça. To futa pénalité, mais on n'avait pas le choix parce que producteur a mis ça. Surtout, bato tchata, bato musu, bato ba miyibi. Ata kitunga mo, on allait faire des millions. Voilà, parce que nga ba futa ba pénalité, voire même nga il fallait na tikala. Na tikala na Abidjan. Et puis bazalaki toza na ba artiste mosusu mpe tolancer casting na Abidjan, ba producteur, ba biloko ebele. Donc partout bozokende, il faut kaka toujours comme africain. So otala émission C'est ça, moko, émission moko nasali to nazalaki kuna, ayebisi biso alobi, garçon moko boye, naluka image wana tindelo. Alobi, vous les Congolais, vous négligez Ferre Gola, nous on a qu'à adopter. Ah Donc, bon? ben oui, bon, abi, bon, bon, ba adopter musique à Ferre Gola. Bon, ba préférant na bango Ferre Gola. Mais pesa biso image que Ferre Gola ba lingaka te. Mais est-ce que oyebi que concert na biso, le deuxième concert, ezalaki peno sentir pena que pas moyen mulongo molai. Luka François plein. Ti libanda. Tant bakati ndu ba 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 Ivoirien ba déclarer. Mais qu'est-ce qui fait que non, l'échec qui a fait Gola Jésus Nuance, l'échec n'a par rapport, en fait, l'échec dans le sens que non, bah tu pourquoi quand il y aura toujours soit fait Gola Salimeba, il faut elle au monde entier. Et ça la nini? Balingaka bino te, balingaka faire te. Ezalaka ya lokola mwasi mo bokabwa. Bato mosusu bazalaka, bazokosa bino ke non, toza danger, toza bo. Ntango omotimbela ba vérité na bango, bakomi ba jaloux na bino. Voilà. Si omoni biso mpe, so tobi tokota nde bango batangaka bakombo bakenda na ba détail tomemaka. Makambo mosusu bango basalaka biso tokosala yango te. Omoni neti lelo, biso tant torata concert na biso na nani po producteur. Donc, yango wana omoni, bazala tellement ba détracteurs, bazala Concert oyo erataki na Côte d'Ivoire. Voilà. Mais bato balobelaki trop. Mais so otali ba biloko wana, omoni Congolais, hein. Omona lelo, mutu moko aye, nga nasalaka 100 millions, 20 millions. Maza na œuvre te. Ata na œuvre moko te. Omona boye, ata concert moko abeta ya malonga te. Ata nzembo moko etikali lelo, bato bakoyeba, génération moko mpe ezomata te, ezomema bango, bayebi te. Omoni neti biso, tokola na banzembo ya Bawenge, tokola na banzembo ya Maison Mère, tokola na banzembo ya JB Mpiana, tokola na ba Fête de l'amour. Banzembo wana ozo nayoka wana boule ya mosusu na, eh, ya mosusu na ale na HTL, boule na HTL. En tout cas, napesi vraiment merci na ba Nani, semaine prochaine, na dispo pour 3 semaines. Voilà. Merci mingi na Oma beauté, l'expression de la beauté. Mais par rapport, il y a un concert moko ya Congolais moko, il paraît, parce que tu es l'amoureux de la bonne musique. Congolais moko, concert moko, ezalaki arrivé. Il paraît que non, c'était l'humiliation de la musique congolaise en dehors du pays. Est-ce que yokaki sango wana? Ouais, batiaki concert moko boye kuna, Rihanna abetaki, et puis artiste moko mpe natalaki aza na label ya Damon, natalaki concert na ye abetaki. Donc Tanzanie ezalaki nango pepele, sauf que vente ya billet esalamaki te. L'échec. Puis ça, c'était une honte pour la musique congolaise. Pour la biso producteur. Parfois on se prend la tête, on se croit Voilà, merci arrivé beaucoup, merci. au sommet, mais on n'est même pas au pied de la Merci montagne. beaucoup, beaucoup. Dédicace. Dédicace, nazaka na question na question moko. Posez, papa, posez. Parce que rendez-vous ezaka moko, ba eza Casino de Paris. Casino de Paris. En tout cas, événement ezala Casino de Paris. Bato baya ebele, bato. Préparation ya Casino de Paris, M sous biloko ya misie bomona bango na banzembo mosusu te. M sous ya misie mosusu bazala na molili, Ferre ayembi, ezala na ba halle. Eza mama. Émission même, eza spectacle moko oyo to travailler na mindele. Et vendre la billet combien de niveau nini? Peut-être que tu vas zapper, que nga zapper mosusu. 2 mois déjà na kena équipe d'avance. Ok. Vente de billets, mon frère. Vente ya ba billets eza ndenge nini? Parce que vente ya ba billets, ba billets à La 180 euros, ba excusez monsieur Sili déjà. Ok. Eza déjà épuisé. Voilà place VIP. Place C'est pas VIP. éveil, hein. Mais ba meka meka kaka, ba meka meka déjà. Na ba billets mosusu wana eza disponible. Donc biso tolingi les leaks et les moins chers ne marchent jamais ensemble. Et mutu so alingi leaks, il faut ça lelo wa malamu. Et ate que mutu petit concert moi peut-être 20 euros, bato ba plein qui ngasali tout ça ya poto. Mais on a payé moi une noblesse. Concert wana on aime souvent. Ba noir boza muke, pas 80 euros te, au risque de perdre de place. Bato tout ba ki na festival à streaming, ba senga ba billet. Kuna tout la kuto ya invite position. Mais par rapport en plein la salle, na nombre ya bato, vous trouvez pas que ça ne va pas bato pour les délais? Déjà, oyebi so lingo ça le lora bien. So lingo ça le lora bien. Bato tout ba beta ba concert na poto. So tali ba concert na ba moza ka boile. Faut tirer le mot événement. Bato ba yemo beta concert wa stressé, opesa bato lo nya malonga. C'est-à-dire faut boza la même morale na ba fanatique na ba ndeko na biso baza libanda. Bobeta pena concert aux antiques et nyonso za pepele, nde Casino de Paris eza. Eza pena musique moko assise, une musique qui chauffe le sang et qui fait battre le cœur. En écoutant la voix de Ferré, tu as encore l'espoir. Il y a besoin de la vie. On a qu'à adopter. Merci beaucoup. Merci. On a qu'à adopter Ferré Gola. Ferré Gola. Merci beaucoup, Merci, Tracy maman. Eleza, en tout cas. Et salut, biso bien. Émission est Sili. Merci, Eleza. Émission Merci. est Sili. Mais, ils ont les seuls mots que ils ont fait dans le quartier, dans la ville. Gars, journaliste d'investigation. Ouais, il faut le. Tracy Eleza, pourquoi vous expliquez biso? Dans le monde, ça, là, qui, jeune fille, là-bas. Alors, il y a un gars, il y a un presse, il y a Tracy Eleza. Asala mosala na ye bien, akomana nde bato bien. Akomana nde mai. Ayembaka mpe na quartier. Ayembaka na quartier na biso. Bon, face à la lettre de motivation na ye, photocopie ya carte électeur, aleka 18 ans. Musique ezala pas ce qu'il eza eloko alingaka te, mais fine ye asalaka musique. Artiste, c'est pas ce qu'il est, mais ce qu'elle fait. Tokomi na soka, tokomi na soka, ezalaki juste également question par rapport aux filles. Oyoki, hein? Les gars na bureau, tika demande na yo d'emploi. Non, ozwi ba précision. Donc, ozwi ba précision. Tracy Eleza, tosi cette émission. Nayebi ke obwaka aimé beauté, hein? Aimé beauté. Si na bwaka Oma beauté, Oma, Oma na bwaki ya Junior Kivwanza, na pesi mbote na masa na ngai Yannick Kaenga. Monnaie invisible. Monnaie rare et forte. Monnaie rare et forte. et forte. Voilà. Et puis na pesi ya Dada Ngwabana. Merci, merci. Et puis na pesi Claude Luke Bakwendo. Tobongisi, hein? Bobongisi na ye. Tobongisi. Wa vie nanga. Tobongisi Claude Luke Bakwendo mikolo palais. Claude Luke Bakwendo et puis muta akabelanga trop koleka batutu, hein. Claude. C'est que akosa banenga. Akabelanga trop. Mikolo tobongisi Yvette Mbi azana. Zanoti, wana mutu na Et puis, ngai. na boîte Yvette Mbi. lisusu, bato tout ba na poto ba Bera de Prince de Zamunda, Maman Jeanne Ndoki. Na pesa ka merci na place ya merci na place ya bonjour. Maman Parce que Jeanne Ndoki. ntango ya impossible année na koma fana. Voilà, merci beaucoup, Fofana. Tracy Eleza. Maman Fanta Fofana pe Maman présidente, ça Ouais. kotala biso, kosa Na clair, oli la claire, clair. Wana mutu na okeso clair, azo kotala. Ve Costa, ngana le roi, mwana liboso. Moni ba ba Chesco la fouine, ce ya famille biologique mais. Bon. Mwana liboso Costa couleur. Ayebi. Après yo bogarde, Après, après, nga bogarde. Après, maman Bazou, na, na, na. Émission, restez toujours branchés, scotchés sur ma chaîne Nabiso, la Ferre Gola, je suis Lénias. Quant à moi, je vous dis merci. Moi, je remercie Mathieu, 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 Mathieu. T'es Bambota trop mingi mingi na bato to batalaka ngai, surtout mingi mingi Bibi Shumu, motema bato ya Cédric Makela, Kosa couleur le multicouleur. Bon séjour na Pepe Mbongo Maboko Bank Groupe Mori Lubi, partenaire officiel de cette émission. Pepe Mbongo Maboko Bank Groupe Mori Lubi, fourniture en général les autres kosala makambo bien na Kisasa. Et puis bambota trop na J'aime beaucoup depuis Zambie, balobi yonde makambo na bosani te, Boniface Mundele, moninga bato ya Paul Mulamba. Bambota trop na Orsini Lumene azokotala Oh, biso. Le banquier. Le banquier Odette Bambe, femme d'affaires, bon séjour et bon retour au pays. Ya Edo Muzamba l'intouchable. Bambota trop na Doudou Kamalanda, pavillon Asuka. Merci. Bien. Oui, ngai Et puis, vraiment, bato bato biso vraiment remerciement na makasi eza plus na DG Polo et surtout na ya Pichu Botoko ancien. DG Donc, Blaise bato basimbi mpe na mouvement et napesi so Bon, mbote ya mingi. Godé Mbembe te. Godé Mbembe, Godé Fort. Donc, napesi Voilà, ma Marc. équipe mobimba, staff Mbalipa, napesi bango mbote et sans oublier maman Lanita la Gabonaise et surtout Maman Charlie pe Tobosani Bibichu Womo et puis tobosani so nani na babiro na biso ya poto. Babiro na biso, tout ça, Bumba Soy. Toussaint Bumba. Soki na fonctionnera na bango bien sans dérangement. Emmanuel Kalonji. Ouais. Mais Boga, oyebi bien que Lucas Mbayabo. équipe présidentielle eza déjà na niveau Matadi. Ya Matadi, tomonaki, voilà. Mosala na compte ya Voilà, tomoni ba Fiston Frappe. Fiston Frappe. Na ba na ye bakende. Ya solo. Tariki Ngangu, le richissime de la presse, toza na ba Killer Guinness, donc baza vraiment équipe. Baza déjà na Matadi. Dans la minute déjà baza Aloba déjà nini Matadi. ne nini yo ne nini yo nalinga lo mwa aloba ne déchet, pas d'échec. Voilà, merci beaucoup pour cette émission. Donc, merci vraiment à Sandra merci, Mbambu, nous ensemble. Carlos José, Nabosani te, Maître Fabrice Loboko, et sans oublier, mère Nanga Mourabité, Maman Valentine Bongo. On se retrouve très prochainement. Merci Tracy. Kitoko makasi.